Oyoki, keba na yo poza na niveau T. Wana niveau T, so somba le pan on a vu dans la Congo, ya na mbonga bisenga senga na église. Parce que tu n'es ni un pasteur, tu es ni un prophète, tu es un charlatan. Alors, keba na mi balo ba mema basi na ba poto, keba na mi balo ba mema basio basana ba minene baso mama pa ou na ba effort perso, keba na tribu oba ama kasi na commerce, ba bi ko bomba mbongo, ba bi ko sana mbongo, keba na obostra, moi si na sana commerce na mbongo ba ndimi, mi yibi, couple ba mi yibi, ba bi ta robe nga bebe te, couple mo be ba zanga tendresse moi si na mobali, ba fan de la kaka butoko scroquer bato ndenge nini 3-4 cultes na journée mouyibi église vous mezana ba garde du corps église vous m'équipaka yo la tinde nini kote siko je vous dis la vérité et on est église té on fout à ce ba garde du corps pourquoi tu as peur de quoi yo mtozana na protection ba saint esprit yo mtozana na protection ba ange pourquoi tu as des gardes du corps dans ton église 3-4, au-delà, au tandis bango wana. Mbon au foot à bango ya yo. Ba mi yibi. Moi si mou yibi, mobali mou yibi. Yo ba bat balia kambo na bango te do yo lingi. Do ma kamwe zana bibe yo te yang otanga ngote. Ah ba pe, ba zombo. Ba profita na mbon na bango te, ba profita mona yo. Ba lia mona yo. Ba yso ba vivante. Na bazombo te zombo muzombo un vrai mobali ayebi ko tia mwasi na valeur na bana et sache que baza parmi bato baebe ko tia famille na sécurité ndenge mundela tia kalibota na sécurité po lobi soki azate au moins le pan etikali au moins loko bo etikali muzombo ta zote na kati ya matongé auberge na biso ezali wada po na ba séjour na bino po tala ndenge mama bijou abongiseli bilo place ya kitoko ya kolia. Place na biso ya détente toza na malewa oyo to lamba ka kitoko na kati mama Nadine azozi la bino botala tokoti na appartement numéro 5 oh mama lubijo lo baka chambre ya pamba la biso toza na douche debout ya propre toza na lit à deux personnes toza na climatiseur tokoti na appartement numéro 3 oh pe lisusu ezali kaka chambre ya pamba na kati ya appartement numéro 3 eza na TV eza na frigo eza climatisé eza vraiment propre makasi botala toilette nango. Appartement numéro 5, otokota ki liboso, bomoni siko otokoti na kati ya salon oyo. Salon oyo tobenga ngwa appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numéro 5. Bota la cuisine na biso ndenge eza kitoko. Toza na ba chambre salon cuisine, toza na chambre salon cuisine, toza na deux chambres salon cuisine, toza pe na ba chambre simple. Bota la place tobongisi po na koya ko sala mwa repo ba pa ya koya ko vanda. Bota la appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement numéro 1 otokoti na kati eza la cap, eza li appartement moko. Donc eza na rez-de-chaussée, eza na $40 par jour. Soko koya ko wume la mama bijou biko bangate mama bijwa solo la kanaye kitoko botala appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na sala manger botali bakiti na biso ndenge eza li propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité eza assuré mama bijwa lo bibenga ngai okozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongiseni bino ba appartement na biso mama bijwa lo bimbangu mbangu depe mama lembe malembe toko koma botala musala na biso ndenge ezotambola kitoko mama bijwa lo bitoza na problème ya maite toza na problème ya courante toza na deux parinique toza na groupe tema na yo ba appartement na biso to bandi a partir ya $15 seulement aux 8 chambres na yo ya kolala ya bien so ki poko ya ko wume la koleka ba 3 mois chambre wana ya $15 tozo rango kaka na $10 balobi ya boye bozu wapi so ki kaka epa na biso na matonge na irebu a 37 te mama bijwa lobi solution eza epa na biso ya boye nanu eza la te to sale libino boutique na kati ya auberge mama bijwa alobi asali boutique na ye na kati ya auberge oko ki kozala na posa ya komela 20 oko zwa 20 na kati obosa na ki mwa dodora na yo na poto oko mona dodora na yo na kati ya auberge na biso. Mama bijwa lobi obosa na ki kado. Ko banga na yo te. Mama bijwa zwe li bino solution na kati ya auberge na biso. Oeza na matonge na irebu a 37. Bota la ba ombia. Bota la ba savon. Ya ombia ya mbuma. Ya ombia ya mai. Bota la mama bijwa te ba makiyaj. Na te ba anti-age. Mama bijwa lobi ko bongi sa loposo. Eza plase mousousu te. Kaka na matonge na irebu a 37. Olingyo sombe la moutou mwa montre. Ya kope sa moutou kado. Oko zwa na kati kati ya
auberge na biso na boutique na biso oyeza na matongi na irebu a 37 mama bijwa lobi biso nde makambu tala toza na ba maquillage toza na ba dentifrice okoki kobosa na dentifrice na poto okozwa epa na biso biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original ewuti en direct na Allemagne botala toza meme na ba bande génique mama bijwa lobi boutique na biso nde makambu boutique na biso eza na matongi na irebu a 37 okoki kobosa na yo chargeur na yo na poto kobanga na yo te mama bijwa tina ba charger pona ko charger telephone mama bijwa kanisi bino na nyoso toza na ba cototige toza na nyoso okoki kobosa na eloko na poto kobanga te kaka place okola la place okosomba biloko epa na biso toteka ka pirate te botala biloko na biso ndenge za kitoko. Vous avez la possibilité de faire un cadeau, vous avez la photo. Contactez Mama Bijou dans le numéro.